Voilà, cher ami internet, oyo eza tobenga yango eza Matumoli, www Matumoli, mais eza na Feza TV RDC ya ye moko Mabela Dinganga. Mabela Dinganga, merci beaucoup na Feza TV RDC ndenge bana membre bazopesa ngai. Omoni na bike eza lokola télé réalité. Omoni toye kozwa Kaluji awa. Kaluji nzoka ndako mane na bourgeoisie, Kaluji nzoka ndafandaka nyao. Tala ndenge ayambi biso, toye na ndeko mwasi. Tala kaka Jerry comme toksa fula te fula ngenge babengaka. Donc mwana mwasi bozomona ya mwa misu miki oyo nayebi ke bosepeli na ye. Toye tokanga Kaluji par rapport à moto ezopela na internet kombo ya ya José ekomi lokola na motalaka mutu nyonso to azotanda yango. Bakroni fwati na bakroni nini oyo ya José asali mabe, bacomédien basali mabe, bacomédien et puis toza na fuite moko tokotuna Kaluji lelo. Ndeko na bango comédien akimi mwasi na États-Unis. Et puis kokima ya ndenge nini akomi kaka boye alali kutu na ndako ya moto abengisi ye te akimi. Bomoni bino moko na internet avis de recherche bazoluka mobali. Kaluji koseka te, koseka te. Voilà, voilà na banana na yo se présenter hein? Parce que lelo oyo eza numéro 1 na yo ekotika la date oyo lelo obanda mosala oyo malgré déjà touti déjà na ba formation. Bon, kombo na nga Naolina, la ketchup de la presse. La ketchup de la presse. Kaluji oh. sepeli na ye. Mais elle est aussi ketchup. La ketchup de la presse. Ketchup eza bord mo batiela biso na ba resto non? Na ba resto. So batieli mayonnaise, ba bolaka bord mo na coin na ya mo rouge boye. Donc ketchup. Ça donne aussi ketchup de la presse. Ketchup de la presse. Donc nous sommes mangeable. Donc la mangeable de la presse. Voilà comme preuve na otika liboso question liboso ketchup de la presse atuna Kaluji par rapport ya ndenge moto ezopela nayebi ke ketchup de la presse pe aza connecté aolanda ndenge lelo ba comédien lelo lelo nde bazo tenir bango rigueur bozopesa soni. Ketchup maloba mboka yo Kaluji ngai ngai na tuno boye poni bino bato ya théâtre mosala bosala ya pasi ya makambu tout ça ozwi mwasi mwasi abali yo amemi yo na poto oke kuna odecevoir ye oyo zonga donc oyo linga muta théâtre na bino po ozongi po anima babongo. Ba question eza mboka na yo ngai te ya mwana ketchup de la presse. Yo la obengi nga osingo wana palais to développer. Et puis na leli palais mabe quel bourgeoisie, quel standing. Babombi nga awa vraiment napesa merci na vie na nga Ibrahim. Ibrahim Kalem. Abenga Kaluji oyo mitungisa mato mposa kovanda eza te makambo ebele. Mais eloko na regrette ka mama aza te ya Donc, na biso tolia na ketchup. Célibataire eloko ezalaki important d'abord parler monana. Pe parler monani vie na nga loger nga awa na flat oyo. Donc flat oyo eza ya masa na ye. Jusqu'au vie na nga nazala na États-Unis Ibrahim Kalem. Nde afuteli nga makambo tu awa abina nga kende kende bomba na côté wana. Donc encore lingi mama Nzambe akopambola na mama. Omona pe mama. Ada na ye te. Zela mama komona bino, bino pe komona mama. Donc ezalaki te ba question oyo oyo vraiment ketchup abandi ngai. Donc artiste d'abord azala na vie privée na ye. Toza na ba vie privée. Toza pe na mitema oyo eyokaka pasi. Toza pe na mitema oyo eyokaka esengo. Toza pe na mitema oyo elingaka. Vous comprendre? D'abord l'amour n'est pas n'a pas un place appropriée. Ok, bah, il faut que tu kaka boye. Nakolinga pe mwasi kaka na kin. Nakolinga mwasi na nzela ya Facebook. Nakolinga mwasi na na kaka na transport. Eh, ofongola ete. Nakolinga pe mwasi. Yo. Ozo comprendre sœur, donc répondre na pesa idéologie. Nakolinga pe mwasi likola moto. Donc nga na mati moto, sœur pe mati moto. Ali kope bandi kaka. Yo ke ti wapi? Okita wapi? Kofuta te nga na ofutela. Love pe bandi. Nakolinga pe mwasi na poto. Donc bato bazo ko condamner biso trop. Ba artiste comédien lobi là lobi ba artiste comédien c'est en général. To loba pe en général. Ça dit loba en général ya ba batu te. En général, toza vraiment mal répété, toza mal aimé parce que bato bamona ba déception to ba séparation ya ba artiste comédien. Je pense pas ba joueur pe ba kabonaka. Pasteur pe akabonaka pe na mutu. So esimbi te. Mais pourquoi kozwa pe kaka? Zela. Yango question Ba joueur, ba pourquoi kozwa musicien. kaka mutu mwasi ya théâtre? Ozo comprendre. Ngai soki motema na ngai ebeti na fio atekaka pondu, seki na ovanda wana. Atoza na ba immeuble. Donc eza question motema. Zela. Atoza na ba immeuble na yo, mais soki otanga à l'aise te. Namoni film oyo aosala omelette. C'est-à-dire ba basala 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 omelette na spaghetti na mbwengi. Tobengaka yango nkau. Soki mwasi wana aoteka nkau, aoteka Spaghetti, mais aotianga à l'aise. Na préférer nalia soso na matembele à l'aise que soso moko batieli nga awa na munduki. Non, donc vraiment na boya. Donc soki ba séparation ezosalama mingi, c'est que bazosolola te, parce que bolingo eza dialogue. Nga na koya mpa na yo, nga na mobali na yo, mais faut pas okomisanga neti esclave. Wana ezali baraison oyo bato bazokutana nango, bazoyebisa biso. Considération eza te. C'est pas biso otielanga crédit, soki nga crédit mona ndenge na ngai, fo nabenga o kaka obosana nga mpona tielako bacrédit. Nandimi ke tiela yanga crédit, nakokoma mowumbu na yo te. Donc basere na biso, bomeka mpe korevoir façon ya kovivre na bino envers biso. Qu'est-ce qui fait que bato tu bakokabona kaka? Pourquoi? Est-ce que kaka biso bakomeli toza mabe, to kaka baso mpe kaka baza mabe? C'est-à-dire, faut dialogue ezala, faut bo se concerter, faut boyokana nde tovivre boye. Nga nalingaka boye, nalingaka boye, nalingaka boye te. Yango ozomona baséparation. Mobali akendaki na esengo, laka okóma kuna, okomolakisa eki nga nde mona longolo na Afrique. Soki nga te, monga kokufa mpo na bino. Kutu ozalaki inachevé, nasalela bino mire. Papa na akufa, nga mona kundela yo papa na yo. Badire wana neti na nga boye koleka te. Ozo comprendre? C'est-à-dire que soki boza na bolingo na mutu, supporter, il faut supporter yo. Bato bazokabona, bakabona baraison moko valable, eza mpe ya baintérêt te. Sere asepumone ti mpo ye apo yo nde obétise moto ya liboso. Non, wana mpe tolingango te. Toke esiko neti na volet na makambo oyo neti ya vie na biso José de Londres. Lelo namoni, zela te, tolobanga aza vie na biso, aza vie na biso, todéfendre. Le seul comédien bayamba ye na poto na polo, basaleli ye carnaval, c'est José de Londres. Naloba yango na TV, naloba yango na TV. Et puis ake poto, poto ezalaka cimetière ya baartiste, mais ye ti lelo business ozala kaka. Aza faux, aza mystique. Yango sikoyo tozotuna: est ce que lelo ndeko na biso moko ya masolo ya Jonas asalaki émission, natalaki, azwi video moko ma Charlie na répétition ya Kabose, alobi ake koluka mobali ou bien problème nini? Parce que ye mpe faut asala, azongisa revanche, avenger. Ndeko wana asali nini? Et puis alobi lelo bafinga sere na biso wana ya Canada, sere na biso ya mwasi, bafinga ye, azwi lelo raison. Ye moko alobi: nazwi raison lelo. Bambolombolo, bino bambolombolo, bwande koloba. Bambolombolo, alobi bino bambolombolo, biso bambolombolo. Obengi biso bambolombolo na contexte nini? Je comprends pas. Alobi bambolombolo, bambumbulu oyo obande kopesa bato raison te. Lelo pourquoi bande kobomba eloko wana? Bande bombango mpona vérité na sere na biso asali émission: j'ai dédié cette journée à mon mari, la taille et l'élégance, José de Londres Sida. Qui a dit ça? Sœur Mimi. Mimi Kabeya. Alobi yango na vidéo. Mimi Kabeya, je te salue. Ça vient de toi quand tu as confirmé. Donc rien, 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 il y a rien à contredire. Donc je dédie ma journée à mon mari. Ezalaki journée anniversaire. Anniversaire. C'est la meilleure façon de remercier le mari. Babi nakala na andimaki yango te mpona. Pourquoi nandimi yango bongo? Moni makambo to bakenda nango malembe. Comprendre, bakenda na makambo malembe. Bino mo bomoni, bolobi ke il paraît vachance ezosalama awa. Bamonaki na concert. Répétition Kabose. Kabose. Alobi être, est ce que ndenge Adam Solozola ye kolobi na litoi wana, est ce que eza ye te moto alinga venger, alinga se venger par ye te? Ere moko bamonaki Pacho RFI aye mpe alobi nde na litoi, babi oyo bapesi ye coaching ndenge na obama mbongo, abambi mbongo ya dega. Te, eba yosala na mbongo ya dega. Ato wana bana Suisse ya solo, Bibishi Lukamba, mwana kumu ya pape na mare eve, so akoti répétition ibrator, bomona ma bafranc suisse ezobima. Abino koza mpe 50 $, akomi soko bafranc congolais, parce que 50 $ eza 86 eza 86 000 francs. Sikoyo na ba 500 500, oyoki eza libele toto. Sikoyo na ba 200 200 mpe ezala sac. Motu mpe akoza mpe 50 $ na ye, akomi soko bafranc to 100 $, akomi soko bafranc, aye na podium, afarote, omona boye ba 3000 encore mise. Soko oyemba, soko babwakile bafini 500 mo, babwaki boye, amona yango ebele awa kote boye, ebimi 4000, mais na maboko boye 8 billets. Donc yo ozobaki, ozoconfirme ke mbongo wana ezalaki na mbongo moke? Kasi bino bolobi azopanza, aopanza, aopanza ba 100 $ to bafranc mulaja. So nango dollar reine, ah wa tokodima dollar reine, ça va nana, mais franc mulaja, eh, tika Bibishi Lukamba awa azosala makambo. Oyo mokili ezomona. Sikoyo Kalu. Donc soki mare aosala vie na ye nde bolobi, je pense pas aosala yango mpo avenger bato. Aza libre de tout faire, de tout aimer, de tout Aza aborder. mokolo. Aza mokolo, mère de trois enfants, je crois. Bébé Darel mwana liboso, et puis na biso toza na deux bana, Yusera na petit na biso Sukani, bébé Lwalwa. Nous avons comprendre. Donc mère, bato balongola eloko wana ke ekosala vengeance. Mère ayekovivre vie na ye. Je dis ça devant tout le monde, mère ayekosala vengeance te, mère ayekosala vie na ye. Et tolingaki bato bacomprendre ke mabe ebanda kowuta wapi. Mais babi lelo mabe C'est là. euti pa ya José. Mabe ebanda kowuta wapi? Na José na mère nana na kini, nana aye kovenger moninga? C'est-à-dire bocomprendre ke Babi ya José de asa vengeaki de libala. Te, mais aye venger libala te ke approuve bato va komaki libre ya kosala choix na ye. Aza grand garçon, aza père ya bana, aza na Mariam, aza na Yusuf, aza na Yusen, aza na Yusera, aza na bébé Lwalwa, je crois 5, 5 fantômes. Donc aza vraiment moto akomi na niveau faut vanda calme, atala à qui je vais faire ma vie, qui va éduquer mes enfants à ma disparition, qui restera pour encadrer mes Kalu, tu as enfants. travaillé français avec Tu vois? Donc, oui, à ma disparition, si aujourd'hui je ne suis pas en vie, qui va encadrer mes enfants? Mes enfants. Qui va éduquer, qui va orienter mes enfants? À comprendre que ne ba sola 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 atumba na Mimi Kabi. Nde ezalaka mwana mokonzi, atali atali, aponi kaka. Aponi kaka oyo apakolaki eloko te, aponaki mpe eloko te, tomoni ntina te o nde eleki ntina na ntina o Ibrator contre maître. Merci na fokana oyebi tokomango. Oh. Oboyebi te. Ah, yesu, ah, Kaluji oyo ya misiki, yesu na polémique na makambo oyo ome famutayembango. Olinga vérité te. Famutayembango. Nalobi femme ayemba, mais nalobi ke Namonaki oyo image moko na studio, namontaki yango, namontaki yango. Nabi Ibrator, merci na ndenge okoma. Contre maître, moto akoma ebeteli nde esengisaka bachasseur na kati ya zamba, mais chanté par Fabrigas check cible. Topesa ngo mpe mbote malgré, mais topesa ngo mpe mbote. Malgré nini? Te, mais malgré. Tolobela makambo wana, makambo wana tolobela. C'est pas sorcier arrive avec contre maître, meilleur album, on va le mettre les doigts jusqu'à atteindre l'omoplate, parole du contre maître. Donc mère aosala vie na ye, approuvé bato te. Namoni bakoma okoma na basite déjà, batitre nde botiaka batitre na bino. Donc de Londres mpe azali ana silence ve, akoma kosala, alingi so bambeti. Akoma kosala. Akoma kosala na Suisse. Sikoyo yoka makambo ndeko na biso moko alobi. Alobi nini? Jonas. Aza Masolo. nani, Jonas yango? Aza mokolo site internet mo boye, soki ezalaka na Afrique du Sud, soki mpe na Poto. Alobi de Londres po Comme basite mo Jonas. Jonas, bete na YouTube masolo ya Jonas, coach masolo ya Jonas. Alobi mpo na président de Londres abengisa mutu to ser Mimi, il faut 17 ans. Mais ma Charlie, ndenge aye wana, akozala mpe su mutu amemi yake na ye. Ah bon. Kaluji, bino Mon bomona biso. peuple, mon peuple périt. Par manque de connaissances. D'accord. Oh, t'as bien dit. Ketchup oyambi yo na mboka na biso, supporter toza difficile à supporter. Mona biso boye, mokilo boloko nsima na yo, kobonga mpe Nsima na yo. Bitumba na babara, banzela, babese nsima na yo. Supporter, longola timide. Utaka mwana mongala. Mwana mongala solosolo. Wana Ketchup. ya nango mpo tozala ya bato nyonso, mpo tozali yango ya motu te. Ve ana ndenge aoriente vie na ye, ana baprojet na ye. Kobenda motu eza magie te. Toboyi te, mare asala makambo abenda, mais nasi te ke alambelaka Jésus fufu to asimbaka sultan na Nzambe mpo abenda asala baacte wana. Donc Nzambe azaka, aza ya bato nyonso. Ve na nga Odilon Mampuya, soki aloba longola mutu eza facile. Ve na nga adrisha moto, maître Beba Zibeba. Mpona balikofi na ngai na bomba na mokongo nakobimisa. Po alongola mutu eza seconde. Ve na nga Ibrahim Kalema, patron oyo afutaka babos na États-Unis, ta place abombi nga confort, po alongola mutu na Afrique ya nango eloko te. Bacomédien mpe bokomi na Ve na VIP. ve na ngai Aisha Motopamba, leve Aisha Motopamba, po asala babienfait, akolobela yango kutu te. Donc Jonas, yo oza nanu yuma, comment okosa point na vie ya mutu keye de Londres? Po alongola mutu, il faut 17 ans. Tu te trompes, nde bolobaka, tu te tues et tu as tort. Et moi, je m'en fous éperdument. De Londres apasala makambo wana, eza baseconde. Nayebi ke ye azalaka na bakumu ya pape ya mare v, azalaka na ve na nga Amede Manzila, motema ya Elena Manzila, mama mabondeli, azalaka na baprêtre ya danse, batiti Levallois. Ozo comprendre? Donc de Londres aosala vie na ye, tobona biso ve azwi bamenace to na poto, bamenace ve, balukaki ve akwesa motu na ye na se mpo bango basala feti, bamela bachampagne. Mais tellement Nzambe alalaka te, on a brûlé son lit. Abi non, Youssouf azali Joseph. Comment dire, Youssouf Lembo? Yango mwasi mpe azobenge bongo. Yeah. Youssouf ko. Abenge Youssouf. Youssouf wana kombo. Siko bozala na problème nini na ya mwasi? Yaya mwasi aza mutu na biso anima kwakala. Oh, soki abengi biso bongo, bon, nga fana. Abi lelo azwi raison. Quelle raison? Mokili eboyaka koyoka ye. Ah bon? Ah ben, eh ben. Azalaka na Voilà. problème na bino bacomédien. Eh ben voilà, eh bien voilà, soki azwi raison, anima kwakala, tondimi yo prophétesse, ma prophétesse sala église na Canada, na mboka ba masa na nga Herman Kasongo, marié oyo azorespecte banorme. Masa na mosusu okenda tatu tatu akenda. Tatu Mutombo. Tatu Mutombo ye, tatu Mushina, muto banda maba batatu mpe après tatu Kalombo. Donc eza nango bamakambo eyaka Lukamba. Donc c'est la vie, quoi. Ye wana moto obenga linga alambela biso. Ah, te, wana mwana kumu ya pape Bibishi Lukamba, fille ya Suisse. Malgré, malgré, mais c'est la famille, quoi. Kaluji, toloba bon, toloba sikoyo, totiki nano toclore makambo ya José. Tomoni kopesi conseil et puis elo na sepe nango, olobi makasi. Olobi, olobi bien, parce que nga nayebi oza ministre ya ranking ntango obimaka boye modo. Nga bimaka pa bati. Donc ça ndimi que j'assume, que je confirme. Donc rien à dire sur Mende. Mama Mende, Nzambe. Mende aye. Question mosusu ezali? Te, question eza te. Question ezali te. Tu manques de questions, mais Voilà, so mende mpe sikoyo lisolo. Kaluji, lelo babi bacomédien tozowuta na pasi, tozowuta na pasi. Elobi président vie de loin, mbote na yo, asalaka émission moko na Point Noir, alobaka il faut tozala na bolingo. Comédien moko te awuta na famille ya ministre, towutaka na bafamille ya pasi, tobundisanaka te, tosalanaka mama. Na lela émission wana, en tout cas namonaka président vie de loin aloba eloko moko ti lelo ekanga nga na motema. Yango moni nga so comédien ake poto, nasepelaka makasi. Namona kote na biso tooganye Herman Kasongo nde. Basuccès. Bakenda. Kasongo. Basuccès Kasongo, bamutu na nga Fantomas ya théâtre, Anse Luzolo. Hans Luzolo alongoli mare. Bon. Yo Jonas Bundu alesa merko na yolo. Ndeni? Vous comprendre? Donc na vraiment sokofere vraiment ya merko. Hans Luzolo alongoli mare na ye na Kini, asali 5 ans na poto. Parce que comment soki Jonas wana aloba de Londres face à 17 ans? Ah mais toi, tu te trompes, tu te tues Et et tu tu as as tort. Hans Luzolo, Fantomas, mama na bango na minute oyo ana mboka. Ana Miki. Ana Miki. Oh, félicitations, mon frère. Asali pas Non, même non, non. 5 ans, alongoli mare. Bon, ya alobi makambo ya 17 ans. Ah, ah, yo Jonas Bundo alesa encore. Sikoyo toloba nanu, toutaka na pasi. Lelo Kaluji, tala place ovandi quand même, eza théâtre, toloba qu'on se le dise, théâtre. Faut qu'on se le hein, dise, ouais. ketchup. Relation. Lelo théâtre, relation. Bo tozalaka bato minene, peut-être tobotama na mboka mo bato bakonza biso, bakipa culture te. Awa mpe na Congo, ministre ya culture abimisaka bacarte d'artiste, mais okende yango na banque, okozwa mbongo te. Mais toza bato minene. Mais lelo oyo ndeko na bino ya mobali avis de recherche na poto. Nani? Awuti na théâtre kutu, atiani kutu banzonzinga ebele te. Tomoni kaka kombo na ye, nazobosana kombo na, aza pembe boye, akiti na États-Unis, koyambanaka, bapesani kaka bizu boye na mama, mama beta misu boye, mobali aza lisusu te. Avis de recherche. Bungalo. Avis de recherche. Azali bungalo. Omoi te, babebisela bino bacope. Oh là là, vraiment tomona, ah, c'est déplorable, tu vois. Bon, makambo bato tokokota So olingi mwana bato te, il faut yebisa ye. Bato mosusu baloba o abanda mwasi abanda kokanga photo passeport, ntango amoni mobimba, bamoni ye ndimwaka yango, akimaki na ye. Bato mosusu bakomopesa. Napesi Bela Dinganga, mutu na ngai Bela Dinganga, la patrona, napesi yo mbote place ozali. Na comprendre make oza motu osalaka makambo ya danze, opesa misala ebele. Et puis azala kati ya bakini. Oza na Kini, nazomona yo te. Bela Dinganga, Kaluji, mutu na yo yeyo, touti mosika 1900, tokoloba to eza caméra. Masa na nga oyo okimi na États-Unis, yebaki obomeli. Mili bato cop. Bon, besi eza na terme cop, mais barelation po balobake te, totyaka cop ketchup. Yo moni ndenge totya cop. Balobake moni ye abikango cop, desi bazwaka biso bacop. Bon, nyonso nanga okimi na Etats-Unis, bake nayebi nkombo te. Zongela mare, vutuka na inzo, vutuka na inzo, papa, zonga na ndako. Mare adépenser, tala kaka kini ti ba États-Unis wana. Vie de recherche. Soki akoteli na chambre, atikali Marie Louisa Bolumbu, abeti soki ofere na douche. Mon frère, keba, omona bolamu te. Donc tia na se, bakima ata na ndako, sata un mois apo kimi ika na aéroport. Nde balobi wana apesi kaka bijouterie, kaka ata kimafik. Asali kimafik. Akimi, asali kimafiki. Donc asali kimafik, donc kimafik eza venu na Lemba, donc akimi. Akimi, voilà, Kaludi. Donc ya yanga, pardon, zongela mare, vutoka la inzo, sala ata popo, ata 4 fois kaka popo, après bungalo. Soki mare aki photo passeport sikoyo, na pe video. Mais l'amour supporte tout. Mais supporter, mais akozala Vadio Mambenga, mais quand l'amour est là, tout est facile. Donc ndima motu ndenge okuteli ye mpo bobongisela. Baza makasi na bapesa baconseil. Baza makasi na bapesa. Bapati Matebu, bamasa nanga Paradis, bamarco Mabiala, toza ebele ebele ebele. Tozozela mpe chance, Nzambe afongola nzela mpo ekende. La bino bozoboma makambo boye, c'est-à-dire ça détruit. Yo sala mpona intérêt na yo moko, mais yebaka ebomeli. Bato ebele. Voilà, Kaluji. Mpe na Oslo kuna abule anabenda kipekapeka, mais soki pekapeka ye awa okima, obomeli kipekapeka cop. Voilà. Bolingo, relation. Voilà, Kaluji, tokomi na suka ya assistance na biso. Toyaki koassiste na palais. Mwa bambote na bato balandi yo, parce que bakomosignaler biso kuna. Merci. Congo Check Check. Non, Feza TV RDC. Oh, Feza TV RDC ya mare na ngai ye moko. Bela Dinga. Bela Dingangos, Bela Dinganga. Là, je dis merci à tout le monde qui nous a suivis. Bodisposer batemps na bino mpona kolanda biso. Botika biso te, bolemba biso te, bosupporte biso na baqualité na badéfaut na biso. On est toujours bahumain. Osala ndeni? Kota soko na chambre ozo omona niveau babasket esopani, omona niveau baplatine eza wana. Nayebi te, mare, bacaleçon mo beyaki okota na kati, omeki oyo ekoka yo, ozwi na soutien. Nga soki nalingaka omeka na otala Anisha Mokamba, Anisha Mokamba, Anisha Mokamba, nalobi tika koyoka trop, zipa matoi na mofinuka confiance. Nzembo oyo bazoyemba, kotako deuxième porte wana eza douche et puis cuisine. Ça, ça peut pistis soki sumba musi yo kaka sala sumba musi. Donc nayebi te quoi, so mpe mare ayebi olamba, asala makoso, asala makoso mpo daya bo couloir eza wana. Keba, moni couloir ve na ngai Ibrahim Kalema. Merci vieux na oyo osali petit na yo Anisha Mokamba. Nzoko alembaka minu na ye te. Donc tozokoba kaka se kokoba na bato tu bolingaka Ibrator contre maître. Ye asala album moko éducatif. Album wana ekotikala épave te, ekotikala échantillon te, ekozala en vie. So omoni mutuka déjà monteur elongwe, so omoni mutuka monteur elongwe, omoni mutuka bapine elongwe, omoni bamutuka bavolant elongwe, bakiti elongwe, seke etikalaka épave. C'est-à-dire tosala disque moko boye ezalama ya sika, ezala bon et du fort. Bobenga biso na plus 243 89 64 36 268. Na bandeli mpo ve na nga ve na ngai na kati kuna na Baswisse. Ouais, ve na nga kombo ekimi, esali kimafiki. Donc plus 243 89 64 36 268, bobengi. Badédicace bientôt tozobanda da, ayembi, ayembi nde banzembo. Badédicace ezobanda. Napesi ve na nga. Aisha Moto Pamba, levé Aisha Moto Pamba, Adrisha Moto, Moto Maître, Ibrahim Kalema, le patron, ozo ba, ba boss, les États-Unis, vieux na nga Odilon Mampuya, meilleure boutique d'habillement à Nakata KV, na biso oleka wapi, kumwa pape ya mes rêvé, BBC Lukamba, malgré, malgré, mais je suis toujours Kalou du ministre Rankine. Maman Véronique, maman 2, je ne sais pas si Ketchup aussi va faire les dédicaces. Ketchup va telema. Tout ça, on va démonstration Ketchup va Ah, telema. Ba mon, ba mon gars va faire de mambenga. T'es à telema. Ketchup telema, vas-y. Vas-y, pousse ici, pousse ici. Eh, voilà. Comment dit Ketchup? Moi na yeyo. Moi na yeyo. Comme ça fouli ba tebele et cette fois-ci tour à moi. Donc, ba tonton poto, ça il a biso ma bête, s'il te plaît. Na âge ne bosenga ba photo intimité. Tu n'as plan. Tu n'as biso bon boso le boso li steshi. Tala steshi ba publier petit na ngai tiki soko faire libanda nzila. Ba luka awa, ba luka po bana po ba savouro bina bien. Ba soutien na ezali na so koti au poli oyo koka o. Voilà, bo soutenir ye. Aza de sa soutien. Elle s'appelle Ketchup. Ketchup. Ketchup de la Aza ujana sa soutien. Bo soutenir ye. Voilà Kaludi, to la suka. Bo soutenir ye, aza sa soutien. Francis Tuyo Moulouba cher, merci beaucoup. Maman Mawete, maman la biso ba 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 Adassa, Julia Adassa, Adassa ba Julia. Ketchup pa boaka, Ketchup Ketchup boaka. La famille aussi, la famille. Bon, Tu vois la oui, famille. Bon, je salue mon ami que nous trop, Christine Mouti, je salue tout le monde. La famille Alenge, nous sommes trop de love pour vous. Alors ton J'ai pas de mon, j'ai pas. Ah, T'as pas aussi de ton. Tu commences J'ai pas Donc, envie elle est de femme, elle est la femme seule avec Jésus. Femme seule avec Jésus. Femme seule Et moi avec aussi, Jésus. Homme seul. Avec Jésus. Bon, y a mon démarquage. Garçon seul avec Jésus. Okay. Merci beaucoup bato bolandi biso na Feza TV RDC. Peut-être seul la binoka buka lucha la biso ndako na ye. Julie Kitima. Tala ndinga ya bibiso, ma Julie Kitima. Julie Kitima ya na zo Adonis Adonis Ngabali. Ngabali fe na ngai. Patron, viens mettre Obi, kwa fe na kara. ngai na ndeko kolanda équipe na ye ya handball. Ah. Nakenda kotala na noli l'équipe ne fort. Na ye kosutuka bonzoka ne ye nde azalaka ve Adonis Ngabali. Oh, Héritier Minimbu, voilà. prêtre. Jira Kembo, Contre maître. Pati Kembo, tu peux subir Contre maître, mbote. pe napesi mbote Ibra. Merci beaucoup. Na wakata pe libanga na Ouais. ngai. J'ai compétence de ça ici. Nalingaka ye Eh. kaka bongo kaka bongo Ibra nanga nakata nanga ye. Ndenge nini question mwa suka Tuna ya tuna. Ya Ibra ayembaki banzembo oyo bato nyonso tu bayembi me babi ayembaki moto ezobima premier. Ata Michael Jackson alamuki akoyembela don dédié bongo te. Siko est-ce que amona ye? Amona ye po ye Babi amonanaka te. te amonanaka te.